Te. Festival eye, mais apparemment c'est comme si bagaulois botie barrière pour que bato baka mosusu baya te. Bato baka nini? Festigola eza mpona kate, eza mpona Congo. Mais bino bagaulois nde bokomisi yango lokwa privé, ezaka uniquement mpona Ferre Gola na bino bagaulois. Oyo eza privé te, privé eza bakuma biso mimishike bakufaki, ezalaki matanga privé. Oyo eza mpona tous les Congolais. Oyo nyonso amoni aza Congolais akoya na ye, babillet totekama awa, oye okoti na yo. Bato ya presse akei, osengi, otie kombo na yo, bapesi yo accès na yo. Eza mpona Congo te, mpona koma bagaulois te. Soki ezalaki mpona bagaulois, nani jeune frère na biso Gali Galvin, toyebi ye pire héritier, saint spiritas. Soki ezalaki mpona bagaulois, mais tonga tobengisa te. Tozwi bina filet base moko bango babenge petit aigle, toyebi ke ayembaka na banzembo Fally, alingaka Fally makasi, aza fan ya Fally. Soki ezalaki mpo na bongo, tongo tobengisa bina filet te. J'avais appris que même Fally Ipupa lui-même était Fally oza niveau na ye te, oza niveau Fally te. Fally ayo, Fally akoyokisa bato soni awa te, bato bapaya baza ekoma yemba boye, mai amamba mai eza te, okanga mpe litoyi awa eza te. Bandeko na bino bagolani lawakaki bainvitaki Fally, malobaki aza empêché. Te, ba comment bato nde baleleli biso bacommunicateur ya Ferre Gola, bokomisa message pa papa Hervé na baorganisateur. Est ce que Fally akoya? Yo toyebi te, azela ata na 10e édition. En attendant vo ekola, en attendant yekola koyemba, parce que atravaille nano, azwa ntango travaille, parce que babiloko ya boye ezoteka mboka. Yo yoyebi oyemba te, oya osanina na préféré na nga DJ Momboshi. Bon, tellement ye mpe mwana wana Fally abetaka, bakumba biso misika bonioma, topréféré na biso Bienvenu aza wana, Bienvenu azobeta, Bienvenu succès. Festigola ya apporte nini na mboka ya biso Congo? Babakalinga. Babakalinga. Exposition ya baart na musée national ezalaki exposition ya baart, c'est-à-dire bato bazalaka badessinaka, basalaka baart nyonso, tout ezalaki exposé kuna. Et il y a aussi des jeunes talents oyo baprestaki mpe lobi, mais siko lelo nde eza concert live, bato bakopreste, Ferre akopreste, oyo akopreste bina. Bonjour à tous, chose promise, chose faite. Donc voilà, Festigo, la MGTV, Mami Wanja, et Kitty, vraiment la palais du peuple, pour la bino comment festival Ferre Gola ezali ko se dérouler. Toza déjà awa, libanda ya esplanade ya palais du peuple, nazanga moko te, naza na ndeko Miriana et puis équipe technique ma MGTV. Toza a libanda ya palais du peuple. Miriana, festival yango oyo ebele bakanisaki na palais du peuple, bato ebele bakanisaki ndenge gouvernement ezwaki décision wana, festival ezala nango lisusu te, ezalaki annulé. Yango tobandi tozo koyebisa bato ke eza annulé te, sauf ke ezalaki reporté. Yango oyo ebandaki lobi, lelo deuxième jour, lobi mpe lisusu dimanche eza troisième jour. Toza sur place awa na palais du peuple, bino moko botala. Et puis il faut signaler que lobi eza clôture. Donc lelo soki ozangi lobi, kozanga te, parce que festival là ezosila lobi. So esili lobi, ekoya susu ti na 2025. Lelo ozangi lobi, su na jour esuki ozanga. Commentaire osala mingi eza te, tozwa quelques interventions ya bandeko oyo bazali awa. Voilà. Voilà, bonjour. Donc ça te dit quoi une fois se retrouver awa pour la festival? Bon, eza honneur ya Congo, c'est pas seulement la fierté pour na bagaulois, mais c'est la fierté ya bamoureux ya la bonne musique. Parce que soki otali bien, omona non seulement bagaulois moto baza awa, mais il y a aussi des warriors, il y a aussi des spiritas, il y a aussi des tous les mélomanes de la bonne. Bien sûr, c'est la fête en fait. C'est la fête, c'est pour une première festival ezala na mboka na biso. Donc honneur eza ka ya bagaulois te, mais c'est pour tout le monde. Donc voilà pourquoi bagaulois baoloba c'est la fête, c'est la fête. Fête ebandaki depuis lobi. Lobi ezalaki na musée, ezalaki exposition ya baart na musée national. Ezalaki exposition ya baart, c'est-à-dire bato bazalaka badesinaka, basalaka baart nyonso tout ezalaki exposé kuna. Et il y a aussi des jeunes talents oyo baprestaki mpe lobi, mais siko lelo nde eza concert live. Bato bakopreste, Ferre akopreste, Wera akopreste, bina file bazala vraiment ebele. Lobi ezalaki ouverture ya Festigola, elelo toza na deuxième journée depuis Festigola ebandaki hier. Eloko nini impressionné yo déjà? Bon, eloko impressionné ngai d'abord eza réussite ya événement oyo, parce que tout le monde souhait na bango ezalaki événement oyo esalama te. Wana bato oyo bazalaka bacontre Ferre Gola. Wana obwakela bawarrior. Abwakela bawarrior te, mais bawarrior baexistaka. Tout le monde balinga esalama te. J'ai pas dit tout le monde. Abi bato bazalaka contre Ferre Gola, souhait na bango ezalaki événement oyo esalama te. Parce que ntango, mais mpo eza Ferre Gola ti ozomona, mpo eza Ferre Gola, c'est-à-dire eloko ezodérange bato ezaka mpo batie Festi Gola, c'est-à-dire Gola wana kaka nde edérange bato. Donc c'est ça en fait. Eloko esali biso bien, parce que souhait ya bato ezalaki, bato oyo bazalaka contre Ferre, événement oyo esalama te. Parce que ntango gouvernement etali, basaleli sagesse ya Salomon, elobaki ye moko Ferre Gola. Et donc gouvernement esalela sagesse ya Salomon. E message nini okoki kolancer na baartiste musicien oyo nanu bapreste te, bazobanga peut-être koya, nesi bandeko na biso bawarrior to mpe bandeko na biso baspiritas bazobanga kotya makolo na bango awa, soki batie peut-être bagaulois bakoattaquer bango? Non, moto oyo akoloba keno azobanga soki asala business te. Ntango Ferre Gola avandi, acontacte oyo, acontacte oyo, acontacte oyo, parce que eza business po mbongo ezokota. E bato oyo bazobanga, c'est-à-dire oza na besoin ozwa bapropulse yo na musique te. Mpo nati lelo DJ Momboshi asala succès na Kinshasa, mais ye mosusu na Côte d'Ivoire nano musique ne ekomi te, ye mosusu na Guinée musique ne ekomi te, mais à travers Festigola musique na ye ekobima mpe libanda, mokili eyebi ye. Parce que mutu lokola DJ Momboshi, yo koloba na ye keno okende kopreste kuna te mpo eza ya bagaulois, au moment où ye aotala avantage na ye. Donc voilà, c'est ça. Merci beaucoup. Tozo continuer toujours. Toza AMG TV, Toza Awa. Na esplanade, il y a Festigola. Tozo zo intervention. Il y a Ndeko Moko Moko. Il y a aussi un confrère, Elvis, voilà. Yanfou. Ah, ah, bonjour Elvis. Ouais, bonjour, Mikolo Bobe, Ngwabiri de la presse. Wow. Ngwabiri de la presse, ça veut dire que Ngwabiri est un prophète. Prophète, oyo batambola na Simon Kimbangu. Okoza lundi, mais bango bamona ya makambo eya samedi. Donc Festigola oyo tolobaki, eloko ya Nzambe babundisa yango, mais sukasuka ekosalama. Napesaki prophétie, nalobi lobaki Ferre Gola aza patriote te, lobaki Ferre Gola aza mwana Congo te. Soki aza Congolais de père et de mère, akobeta na mboka na ye. Mais bon, la loi est dure, mais c'est la loi. Tomonaki mwa makambo oyo ekotaki mwa nini nini par rapport, parce que tomonaki yango un peu louche. Ferre Gola tikala koboma ta ngungi te na concert na ye. Pas de louche. Tant que ba cause ya concert ya frère Mike, yango gouvernement ezwa décision qui makambo ezala arrêté. C'est soir nga tozosola mama Ferre, moto ya malonga ya Congo, moto abomaka bato te. Yo so mona Ferre abomisa ta ngungi na concert na ye? Tosola na vérité. Ebongo plein fo boma bato. Ferre Gola atondisa stade de Martyrs na 15h30, bato bakufa. Moïse Mbi atondisaki stade de Martyrs na moi, bato bakufa. Soki ekomi makambo bato kokufa, ekomi molimo, molimo mabe, parce que Bible ezozala soki kote molimo santo eza liwa ezalaka mosika. Pe tosola soki neti awa débordement ekosalama awa, okomona jamais moto akufi. Déjà 15 heures nde tozoloba boye, le padre. Donc nga na tozwa oyo yanga déjà accès na biso ta presse. Donc le padre, donc nga na bima boye mpona kosala interview, le padre akota déjà. Kakol, kakol aza wana, kakol azosala balance, maison mère ezobeta. Tozomona makambo festival oyo na Afrique, festival eleki festival eza te. Festival eye, mais apparemment c'est comme si bagaulois botie barrière pour que bato baka mosusu baya te. Bato baka nini? Festigola eza mpona kate, eza mpona Congo. Mais bino bagaulois nde bokomisi yango lokwa privé, ezaka uniquement mpona Ferre Gola na bino bagaulois. Oyo eza privé te, privé eza bakumba biso mimishike bakufaki, ezalaki matanga privé. Oyo eza mpona tous les Congolais. Oyo nyonso amoni aza Congolais akoya na ye, babillet totekama awa, oye okoti na yo. Bato ya presse akei, osengi, otie kombo na yo, bapesi yo accès na yo. Eza mpona Congo te, mpona koma bagaulois te. Soki ezalaki mpona bagaulois, nani jeune frère na biso Gali Galvin, toyebi ye pire héritier. Saint Spiritas so ezalaki mpo na bagaulois, mais tonga tobengisa te. Tozwi bina filet, base moko bango babenge Petit Aigle. Toyebi ke ayembaka na banzembo ya Fally, alingaka Fally makasi, aza fan ya Fally. Soki ezalaki mpo na bongo, tonga tobengisa bina filet te. J'avais appris que même Fally Ipupa lui-même était invité. Fally oza niveau na ye te, oza niveau Fally te. Fally ayo, Fally akoyokisa bato soni awa te. Bato bapaya baza ekoma yemba boye, mai amamba, mai eza te, okanga mpe litoyi awa eza te. Bandeko na bino bagolani lawakaki bainvitaki Fally, mais alobaki aza empêché. Te, ba comment, bato nde baleleli biso bacommunicateur ya Ferre Gola, bokomisa message pa papa Hervé na baorganisateur. Est ce que Fally akoya? Yo toyebi te, azela ata na 10e édition. En attendant vo ekola, en attendant yekola koyemba, parce que atravaille nano, azwa ntango travaille, parce que babiloko ya boye ezoteka mboka. Yo yoyebi oyemba te, oya osanina na préféré na nga DJ Momboshi. Bon, tellement ye mpe mwana wana Fally abetaka, bakumba biso misika ya bonioma, topréféré na biso Bienvenu. Aza wana, Bienvenu azobeta, Bienvenu succès. Festigola ya apporte nini na mboka ya biso Congo? Miroir eteki lisusu culture ya mboka libanda. Mama, lelo okende par exemple na Malawi, bakangi yo par exemple na aéroport, olobi ke Jojo, Jojo Ngoi Moluba alingi libanga, batuni outi na mboka nini? Oyo nauti na RDC, République démocratique du Congo. Baoyeba te, mais soki te mboka oyo Festigola esalamaki, tout le monde ayebi, parce que événement oyo eza monde mobimba eza au courant, bayebi. Yo totala lobi na Musée national, omona niveau ya mindele bazalaki wana, ezalaki somo. Donc eza festival moko international mpe na Afrique eya na festival moko te esalama eleki yango. Bapropos teni eza koengage ngai. Yo yebisanga festival nini eleki yo? Podium aboye 10 mètre wana, so kwe obukani. Donc deuxième moto asala podium eza Ferre, premier moto asala podium eza Michael Jackson. Yango mpe meme na liwa aglisaka, akweyaka, yango meme na liwa. Deuxième moto asala podium, c'est Ferre Gola. Donc na minute oyo, donc toyebisaka bagaulois merci, parce que tozosala yango bien. Merci na baamoureux ya la bonne musique, po bato tu baza bayaka bagaulois te, bato oyo mosusu baza balingaka musique ya bien, basepela musique ya Ferre Gola. Eza Congo nde ezoganye. Wana nyonso bobongisa terrain mpona 26 avril na U Arena de Paris. Te, wana kutu nde kote tozokende nde kobongisa terrain te, tokosukola bosoto esalamaka kuna. Eza na mwana moko ya moke ya Congo akendaki kosala bosoto, so Ferre Gola akokende entre correcteur na bien, na bien. Ferre Gola bakobeta, akobeta ngo mpe deux fois au niveau ya soda. Tosalaka Arena, Ferre Gola atiaki na page officielle, après ayo longola. Ferre Gola te, balongola wana, faut tuna babelge, ezalaki na page officielle na bango. Non, je parle de donc de page de Ferre Gola et non de Belge. Te, babelge nde balongolaki, babelge nde babandaki kolongola epa na bango. Bango bapolitike, bango nde bango babetisa Ferre Gola e balongoli yango na bapropos na bango, toyebi te. Yango omoni mpe ke ti sikoyo toza kaka na, mais tokobeta yango, mais tobeta na Paris La Défense wana. Cette fois-ci na Paris bakosati miziki. Déjà Adidas Arena etonda te. Qu'est-ce que etonda? Mama, mama, mama ya biso ezalaka bavideo ya baSnapchat te, intégralité eza. So okoti na page officielle ya Ferre Gola, okoti na chaîne officielle ya Ferre Gola, omona tous les deux, tous les trois concerts, double Adidas Arena na Genève Arena, okomona yango du début jusqu'à la fin. O caméra ezotambola, ezolaka ndenge tondimaka, tondimaka mpe bato yango mpe bango bakondimeka. So akufi, okufa mpe lelo te, nazolongola inane, inane, inane mpa bato tu baboyaka Ferre Gola na obakisa ngo mpa na ye, akosima nzete kozala na biso. Il faut tondimaka motu aza na bomoi neti babiloko ya boye. Bana ngai, bolimbisa ngai, natiaki sexe na ngai coupe, nabaki boyesanga, natiaki ngo coupe mpo na Ferre Gola. Ngai nakosala tout mpo na Ferre Gola. Nalobaki boyebisa ngai, banda miziki ezala miziki na Congo, banda Congo ezala Congo, oyebisa ngai artiste ya miseni aya na initiative ya boye. Bato bakoka te mpo natambolaki na mbeli na tie sexe nanga coupe. So bayebisi nanga mise te, nasalanga bongo okati nango. Merci beaucoup Festigola. Tozo continuer toujours kozwa intervention ya bandeko moko moko. Eza mpe ya ndeko de la somme so aza gaulois. Bonjour. Bonjour. Impression na yo par rapport ya Festigola? Bon, expression na ngai eza lelo tokomi na esengo na ngai mpona kaka lelo tokomi na trois festival na Afrique, to na Femua, na Festfam, lelo Festigola na Congo. Honneur na biso bacongolais. Ferre Gola lelo okobenga ye lelo businessman, a businessman. Pourquoi aboyi lelo kolia eloko ye moko? Andimaka bwana baleki, bamasa, bave à part susu, andimi so akabola na mentor na ye oyo tobengi. Papa na biso Werrason. Est-ce que Werrason mpe akoparticipe na Festigola? Yo moni papa Papi Kakol to tosala balance. Kami te. Papi Kakol aza. Ah. Tokota mpe na kati mpo tozwa ba image ya Papi Kakol. Yo moni papa Papi Kakol te. Obeta vraiment drum et puis yangi ya mandeni aobinela biso tous ces pays. Tous ces pays ici ba mère na ngai. Toi biso eloko oloba te. Festigola kaka lelo. Polémique ya te eloko te. Toi biso kaka kilo toi na concentré na la festival. Et message noko yoko lancer na ba warrior oyo bazobanga koya kobeta awa na nani na Festigola. Ba warrior bayembaka toza na ambassi azalaki epa Fally, alongwa asala orchestre ne peut-être pas kozala na besoin akotisa demande mpona koprester. So akomi, so akomi, akomi oyemba niveau mona Ilunga nde tokomobenga ye. Baza na na se. Eh, ana se. Eh, ana se. Fally Ipupa. Fally ama eza te ototina ye te. Ah. Bagola bwane mbanga fort yo Festigola boriske bosala mpiaka parce que eza bato mosusu bazobanga koya mpona bapropos na bino. C'est presque vide, bato. Oyo eza festival, oyo eza festival, oyo eza concert te ke ezala soki nde oyo eza festival, otala na billet, billet eza na festival. Mais quand on apprend que c'était l'artiste, faut bato baya kaka. Yo moni d'ailleurs Ferre Gola mati likolo ya podium. Bonsoir mati te, il est quelle heure? Zela, ocomprendre, ocomprendre ton Ferre omata ye, ocomprendre. Tala ngai eloko oloba te, na oloba nini? Yo twaka na festival. Merci papa. Merci beaucoup. Tozo continuer, toza toujours ka nde tobai na bino, toza na Festigola. Ebele bakanisi tokoya te, mais toye quand même, toye. Eza mpe na concert moko aza Nana Sangara Gauloise aza solo solo. Nana Sangara, bon, ah, bonjour Bati. En tant que Gauloise, impression na yo par rapport ya Festigola? Oui, impression na par rapport à Festigola, donc tokoyo eza initiative ya bien parce que eza depuis tobotami, depuis toba bana mike, tomona babiloko ya boye te esalama. Ntango eloko ya boye esalami, faut kobeta maboko, faut koapproduire, faut ko, donc nayebi te, faut kotia mpena baénergie ya trop parce que toyebi eza babiloko oyo bana na biso bazala na bahistoire nango. Et puis en dehors ya bana na biso nde bana babotami, mais eza babiloko mpe kokota na kati ya culture na biso. En fait, bawanda kolobela yango na baina wana, ata tomona makambo ya musique, bakoloba lisusu mpo nango. Lelo papa Hervé apesi chance na baartiste. D'ailleurs, ana mbongo ye investir, kotia mbongo na kati ya musée national, toyebi ke baartiste wana ti baye basali baexpose. Donc déjà bambongo moko epesama, baconçu epesamaka, bien ke eza espace ya l'État, toyebi ke apesi bambongo moko boye wana mpona kosala ke baartiste wana bayeba. Nalobi déjà bajeune talent ya ina babetaki wana, et puis tomoni baart eza wana ebele. Donc eza eloko mo moto akobeta mpe tour avisite, aomona ndenge Ferre Gola, donc papa Hervé na mwa likanisi oyo azwi ya koinvestir, parce que le président de la République alobaki aza na posa ya bato bato investir. Depuis lança message wana, non, tomoni te diaspora moko baye baexcuse nga, bateni nga rigueur te, baye koinvestir. Eza langage oyo toyoka mpe badiaspora mingi babaka babina koya koinvestir te mpo Kongo ekoma mambo ebele, kuluna bakoma koenlever bato, ekoma boye, ekoma boye. Mais Ferre Gola amemi bato auti na bango libanda mpo baya basala eloko oyo. Donc eloko yango eza eloko malamu ka Ferre Gola asali. Et en tant que communicatrice, oretenir nini depuis lobi, ouverture ya Festigola, lelo toza na deuxième journée, oretenir nini ya sika par rapport ya bafestival oyo tomona awa na Afrique? Na bafestival oyo tomona na Afrique, nako juge nanu te parce que jusqu'à maintenant, parce que aujourd'hui nde lelo nde makambo ezobanda awa oyo tomona bamusicien bakobeta, bamusicien bakoyemba. Mais na ndenge ebandeli na kati ya festival, ndenge ebandeli déjà lobi, namoni ça va, po déjà na musée kuna bajeune oyo ezalaki na kati ya programme ke bango nde babanda, bajeune tala babanda elobi. Lelo siko awa nde à partir ya 18 heures nde babai concert babanda. Oyo bomoni tozanga na bino awa, avant naloba so namoni to na juge, donc faut concert ebetama. Nayebi te so nakoloba nini mpona concert ebetami te na bato baolandaka bango, bato ya mayele, nayebi ke baotiaka mwa commentaire, c'est ça. Apparemment, c'est comme si bato baza vraiment mingi te quoi. Te, bon, toyebi Congo, tolobaka, toyebi jour férié na Congo ezalaka te. Il y a des gens qui travaillent même le dimanche. Toyebi rentrée scolaire eza mardi. Omoni le fait ke kolongola yango kuna, kodélocaliser yango eye awa, il y a d'autres personnes basomba ye babillet na bango, eya mpe na bato mosusu baosomba déjà babillet lobi. So tozalaki bato baosomba babillet, c'est-à-dire kwa moto mosusu akendaki mosala, ayebi ke fo aya kozonga, aya kokota concert. Nde bapesaki programme eza ya 18 heures ti minuit. Kala mingi te déjà, soki otali na nsima, bomonake bato bazoya, bango baola caméra, omonake bato déjà bazoyakayaka par rapport ya aire oyo bapesaki. Donc mpona kolobake to bato baza to bieni te, tokojuge bongo te, mpo heure ezalaki 18 heures. Toyebi Congolais, so babi 18 heures, 18 heures, 18 heures te. Cv nga na toyaka kati ya Congo, toyebi makambo. Merci beaucoup. Voilà, Festigola tozo continuer toujours. Boyoki baintervention ya bandeko moko moko, bagaulois bapesi mpe point de vue na bango. Ah, toza kaka na bagaulois na bagauloise te, toza mpe na baspiritas, toza mpe na bawarrior, toza mpe na bakofiete, toza mpe na bangando ya Didier Lacoste, toza mpe na bachouchounette ya Shulai. Donc toza presque na bafanatique nyonso. Miriana, nayebi te soki okoki kolancer message na bainternet oyo bazolanda. Na bonne musique yaka, c'est pas seulement pour les Gaulois, parce que boyoki Festigola na suka eza mpona mélomane nyonso asepa na bonne musique aya, parce qu'il y aura donc Wenge kozala, bato nyonso bakozala, présence ya moto nyonso ezala très important. Elobi te ke eza kaka ya bagaulois. Boya bino bato balingaka bonne musique, tosavoure, tosepela ensemble. Après tout, c'est le Congo qui gagne. Festigola eza toujours ya koyinda kaka nde toannonsaki. Bandeko mosusu baobanga na bango caméra. Donc toza awa, bato baosala déjà baentrée na bango na kati, déjà babalance ebandi kosama, parce que lelo nde eza boye, papa Herve ye moko akozala au rendez-vous. Lobi tomoni présence ya maestro Fabrigas, tomoni koma nde apostaki. Bomoi nde eza boye, ozomona déjà. Donc toza mpe na gauloise mosusu alakisi amour na ye envers Ferre Gola. Bango basali bapolo, batie baeffigie ya Ferre Gola. Bonjour la gauloise. Ah, bonjour. Boni Festigola? Apparemment neti neti te, eza ndeni masolo yango? Bon, les Gaulois baza motivé malgré biso nyonso oyebi comment festival ezalaki combattu. Balingaki yango te, mais na bolingo ya bagaulois oyo biso toyebi valeur ya le padre, et puis toyebi valeur eloko oyo, po eza kaka intérêt ya papa Herve te, eza culture d'abord. Donc vu que toza na mboka moko oyo bakonzi bazocomprendre na bango te, tu vois, lelo oyo esalaka mpe mwa bonheur moko, tomoni ke babengisi baartiste na biso bakoprese na bafestival, parce que le padre lelo aye alongola biso complexe wana. Donc aye na festival na mboka, abengisi bamusicien wana ya libanda, tobenga bango bainternational, baya bagoûter culture na biso, biso mpe togoûter ya bango. Mais bamusicien yango bazonga lokola bachesco le sultan wa Côte d'Ivoire, bazongaki, est ce que baye lisusu pour la deuxième? Bamusicien baye hier. Moi-même, j'étais ici, nalongwaki à 23 heures, balance mpe esalamaki, tomonaki mpe bandeko na biso ya Congo Brazzaville bakaisaki. Donc yo mozo mona ke bagaulois baza motivé kuna, boyemba boyemba. Donc malgré bazocombattre biso, mais bagaulois tozali na posa eloko po toyebi valeur na langage. Gaulois nyonso azoesite bazocombattre, baocombattre par rapport Bon, carré wana tolingi kokota ngo nao mingi te, mais congolais nyonso ayebi ke festival oyo bacombattre yango. Bino boyebi ke c'était prévu ezala na Palais du Peuple, ezala na Tata Raphaël. Donc bacompliqué même mpo ya bozomona ke po le porte aza banerf solide, tu vois. Donc batala ekutu teke baproducteur baye koinvestir na mboka. Lelo baproducteur wana boke na sango nini na bamboka na bango oyo bayokaka na Congo yango bakuti bongo te? Ezalaki mpona koprotéger vie humaine et puis regarde kaka mpona faire ekola te. Est ce que non, est ce que pour Fally, ntongo pour Fally, Fally asignaki contrat wapi? Fally Martinez atafuta mbongo Martin te, yo mo te kalandeli yango te. Non, je namoni yango plusieurs fois, Zakari Babas alekaki dernièrement pour confirmer que Zakari, Zakari Babas nanu, Zakari ozotanga wana aza mokonzi moko ya soni. Nayebi te ke Zakari ayaka wana kaka mpona otima mambo. Papa Herve, Fally asinya wapi? Moi, je ne parle pas de papier. Même bureau ya Fally baleka. Te, baleka te, baleka te, maman, baleka te. Batekele billet wapi? Ezalaki, non, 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 attends, moi je connais tant de warriors qui vendent des billets jusqu'à présent, basomba ba billets. Fally moko akosomba. Wana ezalaki kosaleka. Et puis so tozongi na réalité oyo afali, eza concert, oyo papa Herve eza festival. Est ce que eza ndenge moko? Maintenant, pour quelle raison bakoboya ya faire esala? Problème sikoyo yango wana, problème yango wana. Po papa Herve eza festival déjà. Papa Herve abeta martyr, asala débordement na 15 heures, aboma bato te, moto akufa te. Donc gaulois contrôle ndeko no gaulois, telefone bayiba te, moto ata linzaka elongwa te. Déjà papa Herve aza mwana Nzambe, place ye azali akotangisa makila te, akotangisa makila te. Yango le padre yebisa bango ke gouvernement bosala sagesse ya roi Salomo. Mais oyo eza le plus important, esalami quand même. Biso bagaulois toza motivé, toyebisi papa Herve ke papa Herve, biso bagaulois toyebi valeur na yo. Donc balinga balinga yo te, beta tolo kozala na bagaulois na wana, bagaulois ozo balingaka yo. Donc bolingo na biso mpo na yo ezanga suka. Yo mo oyemba na nzembo na yo ya Pigeon Voyageur, olobi imbwa to opimeli ye bilei, jamais okobosana mokolo na ye. Kasi liziba ya mbisi osombi ozolengela, en un jour bambisi bakoyeba yo. Affection oyo misisa epesaka na nzete eleki ya mbuma mpe na makasa. Na flatterie ya mopepe libanga balandi, me nga misisa na okufa kaka na yo. Ndenge biso bagolo toza misisa na yo papa, tokufa kaka na yo. Ba adage bino moko ba gaulois nde bo créer. Te to créer te, eza nzembo oyo ayembi. Nayebi ke mission ekotambola yango na ye kaka mpona koyesa papa Hervé aza makasi, ba gaulois baza na ye. Donc nde mwa yemba na pigeon voyageur yango kaka nazongisi ye mpo tolobake biso ba gaulois toza misisa na ye, tokufa kaka na ye. Donc le plus important boza awa evenement kala te, ba gaulois baza motive, baoya bapena banzela, baoya bomonaka awa ba 17h 18h awa eyinda mabe. Ok, merci beaucoup. Lelo eza vraiment ya koyinda kaka ndenge to annonce bino ke Festigola eza okwe mutu ekwe bende oyo bana ngo vie na biso legende na biso Koffi Olomide. Donc bonjour ndeko na biso. Bonjour maman na biso bonzenga. Tomoni yo vraiment bien mobilisé et puis oza na ba ndeko na yo ba Gaulois bolati vraiment bilamba botie ba effigie ya Ferre Gola. Impression na yo par rapport ya Festigola? Na impression na ngai eza kaka toujours ya joie, sentiment makasi komonaka ki tata na ngai nde nakomi boye, nayoka yango kaka bamboka libanda, mais festival ya monene ye na Congo oyo eza na kombo ya Festigola, ata yo moko mama nakozwa sourire te koma. Ba impression na ngai eza vraiment ya ba joie ebele, ndenge kaka yo oza na esengo, ndenge bato tu baza na esengo, meme mokonzi ya bawangila aza na esengo. Blague te. Mokonzi ya bawangila aza na esengo, ma apparemment ndio botie limite ba warrior baya te, mokonzi ya bawangila pe akobeta. Non, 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 non. Tolingi te bato ba déformer information. Oyo ezali Festigola eza ya ba Gaulois te. Eza ya mutu nyonso tu. Que vous soyez spiritas, o warrior, o kindingouin, ozala nani, oyo eza ya mutu te. Talaka président de la République ye pa kozala. Mama Denise Nakero pe akozala. Ndenge eza boye, meme Mike Kalambay azoya na ye awa na festi, asomaki ja billet na ye. Azo azwa mwa délivrance na Festigola mpo na bachachacha oyo asali ezala lisusu. Donc c'est ça quoi. Kombo ya Gola nde ezosone mabe, ezobangisa ba spiritas, ezobangisa ba warrior, ezobangisa ba fanatique ebele mpona kotya makolo na bango. Alors mama wana kutu olobi bongo, nga na koloba kombo ya Gola bandeko, kombo ya Gola ekobangisa bato ndenge nini? Parce que kombo ya Gola ezoporte bato ba réconfort. Kombo ya Gola bato baomonaka eza kaka mpona ba Gaulois, fallait bokoma kaka festival wana bato nyonso balingi baza na. Mais c'est ce qu'on dit, bolandi ba producteur na biso nde balobi Ferre Gola azaka juste co-organisateur, c'est pas lui le maître suprême ya action oyo événement ezoleka. Donc tobengisa biso batutu baya na bango, Gola ce n'est rien, ezaka juste nomenclature babakisi na festival Festi Gola, ce n'est rien. Siko fallait batyango Festi Mampuya wana banga baya, ou bien Festi Kingotolo wana bakoya, eza nango Festi Gola. En plus Festi Gola esonne bien, loba na Festi Gola. Festi Gola mama ta yo moko totya suki komboni, totya susu komboni yaya, tokata suki, tokata suki, tokata suki. Mama nga babenga na nguba bakalinga mama nga babenga na nguba bakalinga Voilà, donc c'est ça quoi maman, donc bacha bakwe bakata suki bien, blague te. Et message noko yoko lancer na ba Gaulois oyo bazolanda partout dans le monde à travers chaîne na biso MGTV Mami Wanja, message nini okoki kolancer pa na bango? Effectivement, message clé eza ke ba Gaulois oyo bozomona beza bandeko na bino baye na bango na festival, boya na bino babiye, babiye baoteka te, baoteka te, babiye bazoteka. Oyo bozomona babiye tosombaki, mais vu que sene eza structure ya monene na TikTok, tozokende kobakisa lisusu babiye. Toza na posa réussite eloko, boya na bino, bobanga eloko te, sécurité assurée. Bino mo botala nakweyisi bayibi na bango te, ah bazoyiba te na loko. Calmement, donc moyibi eza te, boya calmement. Pepele ezali ya mbetolo. Merci beaucoup, tokabwana mwa loyembo mpo esala bandeko tu oyo bazolanda biso bien. Papa Herve alobaka mwa libanga esalaka mwa bien, talaka libanga et puis tokabwana na animation. Voilà. Mobile TikTok mobimba, en commençant par Yemei, Mama Glodada 21 suka na mer depuis les États-Unis d'Amérique. Tozomona Mama Nadine Gola, JM la Gauloise, Sandra Christina, Mama Motema Boboto, la fille landaise, la fille de la chance, Bouboul Jean-Jacques Siska Henriette, Fazer Ankolo, Mama Bernice Mbumbu. Ye wana. Voilà, toleka yaya. Mama nga babenganga nguba eyi nabotaka te eyi nzambe mokomona yo ata bakwe bakate suki bakate suki bien. Tala kitoko, tala babote, tala bafonse, nzoto petepetepetepete lokola ya tomate. Yo mona yaka oyo shetani gola ata bakwe bakate oyo shetani gola bakate suki bien. Merci, merci. Oyo toza na ambiance ya bagaulois, botala kaka awa, eza vraiment ok. Oui, tozomettre bino lai na temps réel. Déroulement ya festival elekaki, parce que nde toye boye bazosala na balance dans le jour qui vient, okozwa vraiment intégralité ya festival na kati ya na biso MGTV. Mami Wanda Miriana, nayebi te soki ozala na mwa jour par rapport ya émission na biso et puis ya bandeko nyonso oyo bayaki na festival. Voilà, toza toujours awa na Palais du Peuple mpona festival nde toannosaki na début. Botala miasa yango ndenge ekende. Donc bino baobwana bandako, bo rejoindre biso na MG, topesa bino information, donc totransmettre bino baimage nyonso, makambo nyonso ese passe na temps réel. Donc toza en direct awa, bolanda toujours MG mpo bozala déçus te. Awa makambo elalaka te, toza toujours en direct pampa oyo ezoleka, bozwa yango sur place. Bokontinue olanda biso, bientôt tozala na kati, bomona baimage ndenge ezolanda. Merci. Merci beaucoup. Festival eye vraiment mpona Congolais nyonso. Tokomi na suka. Merci na ye moko la première dame, madame Mami Wanja, na papa Misha Misha oyo vraiment asali ke biso MGTV toya awa mpona kozwa baimage, mpona kolakisa bino ambiance nde nini ezali koleka awa. Merci na équipe technique mobimba ya MGTV. Merci na bino nyonso baabonné na biso. Occasion yango nano s'abonner na biso, bos'abonner, bocommenter et puis bopartager bavideo na biso. Mpona lelo tosuki awa mpe tokutani mikolo ezali koya mpona nouveau numéro ya émission na biso. Bye. Bye bye.